ex patron na yo opesa ye kombo ya pakistanais? Ben oui, bon, bon, nga nayebi te, eh, nayebi ke napesa ye kombo te, mais nayebi ke eza kombo na ye nde alinga yango. Mais nga nayebi te ke napesi ouais, nayebi te ke napesa ye, nayebi ke eza kombo tobanda kobenge bamasa na orchestre bayebi parce que nga na ye toa bato toyebani kala. Yo na nani? Na Pakistan. Asalelaka biso makambo oyo nazela yango na baorchestre mbala mbulu na mbulu mbulu na tikala ozwa ata demi nango ti so nalobi bato baotya aza ingrat or que ingratitude yango est-ce que vie oyo nazovivre lelo nazalaka nango nzambe soki apesi mapamboli topesa moto asali bongo bamerci ebele. Aza le guide na minute oyo na monde entier, c'est lui Maestro Fabo, guide ya, ya, ya génération oyo moko te. Et voilà, bonjour, bonsoir, na abonné nyonso ya cleboa.com. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes, hein? Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. La émission La Vino, les news de Joyce, hein? Les news de Joyce, c'est toujours quand on a pour la Vino. Ba actualité news, c'est en terrain pour la Vino, rien que la vérité. Ah, le côté les cacatés. Je passe d'abord derrière la caméra. J'ai dit bonjour à mon caméraman Jordi. Pourquoi pas dire un grand bonjour à toi, Steve. J'ai dit un grand bonjour à Madame Pichou Mangaya. Joyeux anniversaire à toi. Babi semaine, moi, mobibeza. Ya madame na biso Pichou Mangaya, joyeux anniversaire à toi. Que du bonheur pour toi, maman. Bana na balingaka yo mingi, toza toujours wana biso pe ana kin toko fêter toko yoka te. Et voilà pourquoi pas dire un grand bonjour à Kissinjo, Antoine Monayolo Nakata Moscou. Je dis un grand bonjour à toi aujourd'hui, les jeunes ports maître judoka Nakata France. Aujourd'hui, dans les news de Dieu, nous allons mokoto. Je reçois pour vous Shomi Dangwende Kelikolo par rapport à l'actualité. Biso toyebaki ke tokanisaki Shomi akotikala na États-Unis, Shomi akotikala na France, tomoni Shomi atamboli ba tournée nyonso akimi te. Nakosenga vraiment na Jordi fongolelanga caméra nayemba nayemba déjà Shomi ndeke ya likolo Shomi Dangwe. Bonsoir maman, bonne yo. Bien, bon retour au pays. Ouais, bien par la grâce de Dieu, toujours. Bien, merci. Na yo pe lokola, yo pe babisengo me mboka. Oye koya. C'est bon. C'est biso touti. Et voilà, Shomi, bonne santé. Ouais, santé pepele par la grâce de Dieu, maman vous bien. Mon Dieu évolue bien, tout States, et puis voilà quoi. On est avec mon boss, merci à mon boss Maestro Kozara, Chimese de trop, Papa Moelon. Hein, donc ça c'est mon boss, Mutasali Keno, Muta façonné nga Shomi na ngweri. Lelo nazala o naza lelo quoi. Hein, donc voilà quoi. Ok voilà, Shomi tourner les kaki d'abord ndenge nini? Non, tourner pena pepele par la grâce de Dieu. Tourner pena pepele par la grâce de Dieu. Nzambe pena sali ndenge toyokanaki. Donc tambusi biso tosali plus de tobeti plus de 20 concerts na ba continent. On comprend donc ça dit que olongwe na continent, tozalaki tokoma na Dallas, to projet yaki tokendaki pour Atlanta, Atlanta Dallas, tobeti na Dallas, Dallas tokei tobeti na Cedar Rapids, tobeti na Iowa Cedar Rapids, tobeti na Atlanta de Georgia, tobeti na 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 Kentucky, tobeti na Denver, Colorado, tobeti na tobeti ba tobeti na Washington DC pe na Seattle. Hein, comprendre parce que de Washington DC pe na Washington Seattle, tobeti pe na Washington Seattle, tobeti pe tobeti pe na. Donc ba dimension tobeti wana, je te jure que non, c'est eza ba grand concert tobeti sous na Maine. Hein, na kati ya Maine donc donc wana donc kutuko Portland Maine. Tobeti na kata Portland Maine place wana eza mama na place à danger. Puis ba grand ndule ya mabe ndula bongo biso tobeti ba bino bato babeta bongo te. Toza bakende États-Unis. Bato bakende États-Unis non babeta wana te, babeta na na mboka wana te. Donc ça dit biso tokendaki to découvrir to déverger mboka. Mama na suka na ndule donc nayebi ke bokozwa ba image bo comprendre kaka ke de grand maestro Fabro, on comprendre que Villanova ya likolo ya kosaka na kutu te. Eza ba orchestre faut topesa yango respect na ndenge mboka au Congo. Ok, je m'y tovana d'abord na tournée na yo, tomonaki na tournée na yo la ozaki na tournée nini esalaki que ex patron na yo pesa ye komba pakistanais. Ben oui, bon bon nga nayebi te, nayebi ke napesa ye kombo te, mais nayebi ke eza kombo na ye nde alinga yango. Mais ngai nayebi te ke napesi, ouais, nayebi te ke napesi, nayebi ke eza kombo tobanda kobenge bamasa na orchestre, bayebi, parce que ngai naye toya bato toyebani kala na Pakistan. Donc okobenge kombo na ye Robino Mundibu te, obenge ka Pakistan? Te, eza problème te. Bongo ngai naboyi ke naloba Robino Mundibu te, naloba yango ti ocomprendre. Mais eza ke naoloba ke non, série toza kuna, donc voilà quoi. Série boza kuna, explique bato bayeba, parce que ah, bato ebele batomboka baba te, Choma asali mabe, fallait pas pesa Robino Mundibu kombo ya Pakistanais. Tomona yango vraiment esalaki vraiment tour tour, hein, tour vraiment ya barumeur oyo bato balobelaki yango mingi. Mais je crois pas que bato basepela te, parce que bato basepela te te, bato basepelaki po eza kombo na ye oyo ye moko asepelaka mpe nango, ocomprendre? To ye moko aza conscient, ayebi ke eza kombo na ye, tokofabriquele motu makambo te, tu vois, c'est son nom, ocomprendre? Ezalaki ke kombo bando abenga ye na coulisse, bato bayeba yango te, yo yo obimisela yango biso. Yo mpo wani ozolinga okangama na bakombo wana? Tozotuna toyeba, parce que yobi eza kombo na ye, mais on voulait te ere oyo naomona sikoyo nazwa tante ebele, nasolaka makambo ya bongo ebele ebele. Ere oyo nauti États-Unis, Shomi nango eri arrivé ya Shomi auti States, aye, ozo comprendre, mise ya Maestro Fabro, animateur na ye, animateur du moment nde bazobenganga mikolo. Ex musicien ya Problème te, problème te. Aujourd'hui je suis Shomi Nangweri oyo bango balingaki te nakóma oyo naza lelo. Balingaka te, bango mutu ya TV bapesaka bonne chance. Bonne chance, eh? Nga mpe napesi ya bango bonne chance, donc voilà quoi. Donc yo wana, yo nde omoni ke no, bango bapesa Shomi bonne chance na nde yo omoni. Bon, eza mpe problème te, tolingi tokocompliquer baignorant te. Ye mpe komi ignorant. Yo ozoluka nini finalement? Ndenge ignorant yo na kamwe te, yanga na olukaka vérité. Te, vérité oyo oluka wana oyo obenge so ignorant, ah. Donc ntango babiki, on complique pas les ignorants, parce que ignorer eza mpe mabe. So moto abengi moto ignoré, eza mabe. Ignorant mpo na yo, bino bato botangi koleka. Ça dépend ya mutu oyo azomonela ndenge babengele ignorant. Eloko soki exemple bafingi ngai na yo, totambwe na nzela nzela, napesa exemple. Bafingi te, moni botyango na kofinga, eya likambo bafingi te. Ignoré eza mutu te, ignorant eza mutu oyo ayebi te. Qualifie mutu ke ayebi te. Ye ocomprendre, dans sens ya ignoré eza boye, yokana explique yo, parce que bato baza ebele, ozo comprendre, bazo kocomprendre makambo yango te. Eza kofinga te, tofingaka te, tolobaka, parce que a na ville nova so ofingi ekoleka kutu te. Ka nde tosali no émission boye, yango naboyaka nanga baémission, parce que tosala no émission boye, bu eloko moko ya mabe koleka ta mosusu chez yo to chez ngai, ekomi problème na orchestre, batie nga libanda. Donc pardon, yango moni nalingaka baproblème te. Ce yo tika na explique mot ignorant, parce que je comprends, naomona neti yo mposo kozwango na baconcept no mosusu. Or ke nde ngai nayebi na bato baotala biso na bandako, bayebi ke ignorant eza moto oyo ayebi te, ce faut balakisa ye, ozo comprendre? Parce que ekomaka problème mpe so ozolakisa ignorant, akomi sikoyo komona ngo neti ozosala mabe, neti okomi mpona nini olakisa ye, nzoka ayebi te. Fatika olakisa ye mpo ayeba, apprendre et puis alongwa na ignorance en fait. Mais aujourd'hui les gens bazo comprendre yango mal, yango ozosangaka non, o mutu boye, est ce que ozobenga so ye ignorant? Baza moto ayebi te, funa luka moyen nini ayebise makambo mpo acomprendre, c'est un peu ça. Neti po comprendre esenga nini? Ayoka ti fa yoka makambo oyo tozoyebise ke ezalaka boye. Tomoni Gucci nomoni boye, Shomi nango eribe bu ozomona boye nde nasa boye, nalali na bagucci Gucci moko ya bon, nalongolongo nanga nango ya nango na kati ya motuka. Bon, ah, lunette eza Gucci. Ah voilà, merci quoi. Donc lunette mpena ya Gucci, Shomi nango eri, ozokopa moto amoni mpena ke oyo Gucci, mais atanga yango souci, aza à l'aise, aza à l'aise, aotanga ndenge mpe bongo, aza à l'aise ke souci. Ah. Osali bongo ndeni? Donc allez-y comprendre ke nde toza boye, ignorance aza moto oyo baexplikaka ye, ocomprendre? Baexplikaka ye likambo ayebi te mpo ayeba, parce que ekomaka nde mabe. Nata mosusu mot français nde tolobela yango ignorant, peut-être enyokola bato, or eza mafinga te. Oyebi te, toexplike, ocomprendre, c'est tout, voilà. On passe dans d'autres choses. Et voilà, comprenez que nous sommes avec Shomi Dangwende Kalikolo, azo pumbwe pumbwe. Shomi, clip ya générique na bino bouta ko sala mais bato bando zelango et sala ma a na kin. Pourquoi bozoki idée yo sala kuna? Ah, yo sepeli na ba Hollywood wana te. Non, eza question. To bato bando zela ezala awa parce que bato ebele bazali na besoin bazala figurant na kati ya clip ya générique wana. Mais tomoni bosala na ba Hollywood betoile wana étoile. Komona etika kuna to batiaka ya baminiti affaire étoile. Tokoloba ebele te mama. Yo etikalaki kuna. Otalaki to te? Totalaki, mais ese etikala mpo ya kokoma wana mpe ya baminiti ezaka elimo. Ya miniti ya kokoma, kasi bakoma yo mpe to bakoma mpe bango ti. Na mutu kuna okomelanga. So na moto akomelo. Osana za mutu kuna na ese bakomelanga kombo wana. Akomela yo, totya défi bongo atinda yango. Te ezalaka 10 $. Omoni sikoyo, donc cela veut dire que mboka okoma te, tika biso toyebisa yo. Ntango omonaki, soki omonaki bakoma bashomi na ngweri, donc allez-y comprendre que tozalaki na États-Unis d'Amérique. Oyo biso tomonaki wana, biso tomoni yango, toye toyebisi bino, bozoboya na bino ti. Toboya te, tolingi toyeba Shomi nde bakomaki bino wana eza mpona libela ou bien? Complique pas, on complique pas, on complique pas, surtout les ignorants, on complique pas. Donc toki expliquer, tozalaki na makambo ya clip. Non, je peux pas compliquer parce que tout ce que je te dis, c'est ça. Clip esalami na Hollywood, tozalaki wana na baétoile, bato bamoni nkombo ya Shomi na Ngweri, Francesco Toti, Gina Pmf, CG Yves Mbuyulu, ye moko le boss, parce que totambolaka na patron Maestro Fabro, c'est un patron. So ozotambola na eza te, bato bazolobaka kaka, ozoloba te, aza patron, asalelaka biso makambo oyo. Nazelango na baorchestre mbala mbulu na mbulumbulu, na sikala ozwa ata demi nango ti. So nalobi, bato baotya aza ingrat, or que ingratitude yango, est-ce vie oyo nazovivre lelo nazalaka nango? Nzambe soki apesi mapamboli, topesa moto asali bongo bamerci ebele, to remercier, topesa grâce, totiebisa Nzambe abakisela ebele, parce que ye nde moto aza le guide na minute oyo na monde entier. C'est lui, Maestro Fabo, guide ya génération oyo moko te. Shomi Dangwe, nayebi te so eza système ya sika oyo ye nango na baanimateur. Tomonaka animateur soki alongo orchestre, asundoli na ye na bacri na ye, aobeta te na orchestre akomi. Mais tomoni yo na orchestre na Villa Nova, oobeta mwa babiloko na yo oyo mpe ebinisa. Eza mabe te, eza polémique te? Non, eza ya ngai ye. Biloko so eza ya yo, bakopesa oyo espace obwaka yango mpe voilà. Eza babiloko, eza baœuvre d'esprit oyo tosala, esala bien na mboka oyo Congo. Les gens dansent ça et c'est moi qui a fait mes souffles là-bas, donné mes énergies et puis voilà tout. Donc eza normal que ngai Shomi na Ngwere, soki boss na nga apesi nga permission, eza mpe par permission, parce que le propriétaire ya orchestre azali patron de patron, ye moko aza Maestro Fabo, ye nde mofongoli makambo, ye mopesi makambo. Soki alobi ke bwaka yango, nakoboya mpo ya nini? Nakopapola yango mpesa biloko na ngai mpe puis voilà. Bayebeli nga na yango, voilà. Ok, voilà, tolobisi mpe Shomi mingi. Shomi, tokata mwa voix na oko. Voix na ngai na miniti oyo, naolinga nde napesa yango kaka mingi na mosala awa. Voilà, tokuti mpe Shomi na rep, tokotika vraiment, tokozwa place. Shomi azobwaka vraiment na kati ya podium. Shomi, barelation na oyo na baanimateur ya baorchestre mosusu eza ndenge? Très bien. Idée Villa Nova bozwi ya kozwa bamusicien ya baorchestre bato, est ce que eza bien ou bien eza mabe? Bato baolobaka Villa Nova ye na polémique ya kozwa bamusicien ya bato. Non, bon, eza village, eza orchestre esalaka baleader jeune, tout jeune, tout aa na mposa toujours aévolue na village mpo lobi mpe akóma lokwa bavene bashomi na Ngweri. Ozo comprendre, o comprendre? Donc voilà quoi. Donc lelo oyo bato bazozela, bato bayebi ke non, Villa Nova nde orchestre ya bajeune. Bato bayebi ke eza orchestre avenir, eza orchestre oyo bato bazoluka bakweyisa wana bafaçon baloba, basala boye, mais bango baomona ndenge makambo ekende. Mpo soki yo otuni vraie question, mpo soki bamisa orchestre mosusu kote baza bien, nini bakoya koluka awa mbango mbango? Mpo baoluka nzela oyo ya vie, bazala mpe lokola bave na bango bashomi na Ngweri, bazala lokola bagina Pmf, bazala lokola bamasaso badiego bayembaka awa, bazala lokola bamessi, bazala lokola ba Bakende na mbonda, bazala lokola ba Francesco Totti ya lobi, bazala pena lokola bato oyo ezosenga bato bazalaka na village awa, bazala lokola basere na bango basala kota ba danseuse, bazala lokola basere na bango basalama danger, lokola ba Merveille, lokola ba Brenda, lokola ba voilà, lokola ba Brenda, lokola ba lokola ba ba Balenciaga, lokola basere na so mpe bayeye mikolo oyo baorline bato baza ebele ebele, basere baye awa fort, voilà. Et voilà, Chomi, tokomoke vraiment malembe malembe mpona suka ya émission ya biso. Mais so na Chomi, jour obanda ozonga Kinshasa, tomoni bino mpe bosala escale, bozalaki bino nyonso misato. Mais à notre grande surprise, na aéroport toyomonaka deux personnes babima, o Chomi aye te. Eningisi mokili. Eloko nini esalaki otikala? Non, en tout cas ezalaki kaka ke non, yo oyebi, ezalaki kaka ke mwa contretemps mwa babillet na biso yanga ntango ye kobima ezalaki mwa retard moke, yango moni nalandaki quoi. Merci. Bambote na banyonso balingaka Chomi, parce que tomoni déjà maestro Fabre akoti, donc balingi babanda rep, fo totika bango batravaille. Bambote na bato balingaka kopi, numéro ya téléphone. Napesi mbote na Dangote ya mboka, Miguel Dangote ya mboka, napesi bambota trop. Et puis napesi bambota trop na Carole Ngongo, le prince de la ville. Namoni maître Yama, namoni mokonzi maestro Fabo, patron des patrons déjà ye. Donc ozomona minaki no te aire nde baboss bayaka nde aire osiko boss aza awa déjà. Donc kala mingi te totokisa répétition na briquet quoi. Donc bato ya bateste bino boyebi kaka. Donc Villa Nova yango awa eza place ya makambo, place oyo epesaka bato makambo. Toyokango kubanda kala vanga komona ya elelo. Tomoni kochange. Mais oyo eza village, patron na biso aza cœur ouvert, aza na motema moko boye eza monene ya kosakana te. Alingi bato, alingi bato. Nga na comprendre te bato baloba oyo boye boye. Bon, mais moi je sais que c'est quelqu'un de bien, voilà pour moi. Non, oregrete te baplace okendaka? Mama. Baplace owuti. Na minute oyo oyebi ke oyo ovandeli okamio na nga ti kote nawutaki ezalaki te. Depuis po oye anglais, toyoka te mo anglais oyo. Yo olingi anglais? You good? You good? How are you? Na bandi na otuna you good. Oh. Po biso tozala daye na oyo mike mike. Yoka, yoka, omoni anglais, omoni anglais déjà nde toza boye, toza du domaine te, eza mboka na nga te, comprendre? Nakoya te naloba no na bandi oloba baanglais moko boye oyo eza yango te. Naza na baanglais na nga oyo nakobanda oloba no sikoyo, comprendre no te. Moto auti, moto auti, moto auti, auti mpena Amérique, ozo comprendre? Ya ya kutu wana deya ndenge olobaka ya wana, yango wana anglais. Mais loba kasi te, Chobi. Oh, yo olingi olobisa anglais boye na How force. are you? Yes, tika en parle. Et voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis un grand merci à bino nyonso bozalaki wana mpona la cleboa.com. Voilà, lelo nayembelaki bino Chomi Dangwende Kalikolo. Boke na ba anglais auti nango États-Unis, donc tomesana na Chomi bongo. Et voilà, derrière la caméra, je dis un grand merci à toi Jordi, pourquoi pas dire un grand merci à toi Steve. Je dis un grand merci à Madame Pichou Mangaya, je dis un grand merci à Kissinger Antoine Monayelo Nakata Moscou, je dis un grand merci à toi Jordi les jeunes Port-Bas, maître judoka Nakata, Nakata France. Merci beaucoup. Voilà Chomi, merci. Bonsoir patron. Big boss, mon boss. Babenzema na ngai.